Bonjour, bonsoir, ça n'est pas R et coucou Telabino partout, bozoami. Avant que ban émission na biso topé saka merci na Seigneur kola la kola mkeza habitude tezaka kangolu ya nzambe to moni susu mkolo ya lelo bande kona ngai. J'espère bozomo na miniature wana miniature wana za bato théâtre na biso ba star na biso bato maboke na biso tolobaka. O to benga ka bango bato maboke bango nde tozolobela na mkolo ya lelo. Tozolobela ya Gabi Tumba Tumba aesu suko tumba ayaya tozo lobela lisusu sila bisalu mams bekam pomba feni rambo ya onde tozo lobela de personnes wana nazo pesa ba bon dimanche na nga na ba vrai vrai ba boné na nga partout bozwami ba bon dimanche na bino ba bon dimanche na mams sila bisalu bekam pomba feni makambo bande kuna ngai baba kuku oye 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 toujours maboko likolo s'il vous plaît bande konanga partout bozwami soki okutani na chaîne à cuisine Yannick TV koza pété bande konanga s'abonner commenter aimer partager et que ça la cuisine Yannick nabino bien bonde to linga kabala mama. J'espère bozomo na miniature wana. Miniature wana bozomo na miniature wana boyebi bango très bien. Baba kuka fila bisalu baba kuka bande kwa cuisine ya Niki TV bokota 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 ngonga ebelemi. Ngonga ebelemi bokota bokota bolanda emission na bokebi nyonso s'il vous plaît. Ple bandi kuna ngayi. Emisyon ni na memeli bino ya Gabi aesusu na mkolo alelo koloba. Ye Gabi alobi ye alinga kane ensi la bisalu. Ako kiko bomba ngote. Alia kapa mutute mutafute la kenda kwa zate mutaboko la keba na zate aza libre. Ya koloba o oh, ya lingi. Apesi position ya Gabi alobi alinga kasi la bisalu. Avant kutu si la bisalu asala SB. Ye abadende da kolinga si la bisalu. Meme si la bisalu ye moko pe aye biango. Bande wana ngayi. Omoni lumière. Lumière eke tika laka toujours lumière. Lumière même soko tiango nanda kweza noir. Lumière eko kleré. Jamo kolinga bo etoufe lumière. Ano bobo mango eke simba te bande kona ngayi. Ata kure zate bachaka mwinda petrol po eklere. Si la bisalu aza limier. Bekam, aza limier bande kona ngayi. Bota la bango na bango kaka batwa teatre. Bango moko bako mo bimisa makambu moko moko. Oya malamba komo ya.
o to lingaka sila o pe ba lingaka sila te bazaka kana kwena bango bazo swaminu me ya gabi lelo a pe si position ba dekolanga na mukolo a lelo ya gabi a confirmer ke ye azarane fan ya sila bisalu be kampomba sen man ya gabi a pe si position. J'espère bo ebi voya gabi boko yo ka ya gabi e moko ndenge akolo baba video eza bordu eza cuisine ya niki TV azalaka banki te bino moko bo ebi bandeko nanga na koche la bino bino moko boko landa ya gabi ndenge azolo ba pona sila bisalu. J'espère bo moni mam si sila azolo ba amel biso message moko eza très profond bandeko nanga mam si alobina vie bande konanga boyo kanga bien kuisi ya niki tifi na zo explique bino bande konanga mam apesi biso message eza pona gabi te meza pona biso nyonso mam sa lobi clair a marché ba monté mam sa lobi moi na vie soko tali lelo mabe a kuisi ya niki tifi oyina ngai mais soko tali bolamu na nga mabe nango kotia na se bolamu nango kotia likolo relation nyo tu eza relation o bayambaka te relation msusu eza kafu boza nango na distance po respect ezala même pasteur soko zozwa pasteur kaka pasteur nzamba ko pamolo mais soko komozwa ka pasteur lokola camarade na yo omona na benediction te bande konanga tellement mams a comprana tellement mams a lingana nzambe tellement mams a yebi secret ya kibunzambe bino moko boko ka message o mams ta zoloba bande konanga makao misusu e komi la biso na vie eza zarité makao misusu ezo komi la biso na vie eza ba manzambe po to comprendre mitema batu o nani to vandaka na bango o nani to liaka na bango o nani to sekaka na bango na vie azar ezalaka te na vie na biso batu omonaka azar mais pas seigneur azar ezalaka te bandeko na ngai mams azo explique biso bomoni mams mams aza mwana nzambe azo kena ki bon nzambe toujours mams a comprena tellement makambo ebele mams aza na sagesse aza na intelligence aza na discernement azo comprendre vent oyo oye ye na 2023 ebi ke vent oyo eza aboye oyo eza mambo ya physique te oyo eza mambo ya spirituel oyo eza makambo te na ganga physiquement eza makambo nake nango koluka nzambe bandeko na ngai bino moko bomoni mams ndenge azoteya mpe mams aza vraiment mama mutema malamu mama bolingo mams ndenge aza na bandeko na nga tellement aza mama d'amour tellement alingaka batu tellement bolamu neleki ebele bino moko bozomona bango moko bakomo ya moko moko ya mabe bazobima malamu mpe bazobima parce que na mokili ezalaka bongo batu nyonso basala bango te po balinga ye batu misusu bakolinga mams sila batu misusu mpe bakolinga na bango ye te ekendaka kaka bongo ekendaka bongo bandeko na nga me ya gabi na mokolo ya lelo apesi biso position babakuku babakuku oye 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 ya gabi apesi position avant même sb ezala abanda na ye deja kolinga sila akolinga sila vi na ye mobimba ya gabi ye moko akonfirme yango boyebi mama tumbatumba abombaka likambo te mpe abangaka likambo te mama tumbatumba alobaka babakuku mama tumbatumba alobi aza na ye libre alobi bandeko na ngai mams alobi tomoni na kati ya tournage wana eza tournage ya sb te bokanga bien eza tournage ya bokeseni mams sila aza na groupe na ye sb me akendaka kojoue na bokeseni parce que wana eza famille na yoka bokeseni ezali wana eza deuxième ndako ya mams wana eza lokola famille ya mams sila esika sila bisalu bazana ba gabi esika bazojoue na ba papa
Elko, bomoni papa Elko, bomoni papa Godé, bomoni Rock, bomoni Susu Mao, bomoni ya Gabi, tellement baza bato ebele, bazo jouer kuna, bazo jouer parce que bazo lambe la biso film msusu, to liaki na kati ya SB, en a minute o film na biso ya SB DG silaki, to kende susu ko lia bilei msusu bazo lambe la biso na famille, tellement famille na biso eza mnene, famille na biso msusu eza famille bokeseni, mami si bazo sa la tournage kuna na ba ya Gabi, na ba Mao, na Rock, na papa Godé, bino mo bomoni bandeko nanga. Tellement papa Godé, mami si aute susu ko sekwi sa papa Godé, papa Godé esengwe tonje na mutema. Papa Godé alobi tellement si la bisalu oza vraiment mama. Oyo ka vraiment maman avec un grand cœur, maman d'amour. Oh si la bisalo sali kalsi nanga. Minga kolobeza te men nzamba lola akokisa ba posa na on. Nzamba lola afuta yo. Nzamba lola apambolo lisusu akoleka. Bande konanga, tomona a seigneur te, nzamba sala kakaka di manière di notre na kanali ya batu. Nzamba kopambolo kaka na nzela ya batu. Nzamba sala kabongo, tomona ka ete polo bake nzambe ya pambolinga te, apambolo kakaka na kanali ya batu. O bande konanga, o bazo temwanye bolamu pana yo, nzambe pe kuna zo note. Na vie bande konanga kuzi ya nikitivi na bina lobara to sala ka toujou bolamu eleke bele. Bolamu eleke bele, bolamu e gangaka. Mutu mwa avandi na kwemo bwa linga salo mabe. Me e bolamu nwe telemi e bolamu e zipi mabe wana bande konanga. Vieza mulayi. Vieza mulayi mouta ebi lobi ya mamisa zate. Lelo to omo na dimanche me mouta ebi ndenge mekredi jedi eke zala mouta ebi angote bande konanga. To sa laka toujou bolamu. To sa laka toujou bolamu. To zala ba fami, to zala ba relasyon, to zala bande ko, to zala fami. Telma to zala ma kambwe bele, foto eba ko sa la toujou bien. Ya Gabi apesi biso pozisyon. Kwizi Yaniki TV azala ka moutu ye sengo. Cuisine Yaniki TV na bino aza vrai a bakouk. Cuisine Yaniki TV na bino wana mam sisi la mama na biso bekan pomba seni rambo nzamba ba trophée balobi sans oublier esbinde makambu nil par ailleurs ba film a kitoko na kati ya SB yangonde makambu watika kara na defo watika kabelo na defo ezande sila bisalu beka mpomba sene bande wana nga zuwa te kanda te ezande likamba mutu ezande likamba mayele ezande likambu omona kena minute oyo mtu wa mami sezo sala azo lala te aza tuju ya kukoma poutine de ekritir beka me pomba sene vedire ezande ande yo mama la biso eza bongo mto boya zate oyo boya kobanda lelo tu lobi asala mukine si la bisalo tika la si la bisalo kufa si la bisalo o vivre si la bisalo bolinga bolinga te biso ba fine ba bakuku to linga ka peto ko linga ke kaka eza nde bongo bongo te bana mama bongo ba bakuku maboko likolo pona mami sisila eza bongo bande kuna ngai esali cuisine Yannick na bino plaisir bino moko baby cuisine Yannick TV abomba kate alobaka na bina bomba na joie zero na bomba na rate fona memela ngo ba vrai vrai na ngabo ba makama ndenge zo tambula tout le temps na lobaka boza la branche boza la ligne po bo recevoir encore be mission ya super bien film na biso e uté ko sila to suki si na 10e épisode mais boza la toujours wana poto consommer tout le temps ba film ko zapé ba publicité té o vena nda ko ane loko ko sala té o fongoli SB e obandi ko landa ba film ezawane tellement eza
ebele poutine d'écriture a sale la biso ba film ebele o vananda kozane lo constala te okiko beta pe tempête okiko tape pe révélation domination ozo landa toujours et que ça la bien botika ba publicité s'il vous plaît eleka ba publicité eleka ozana 5 téléphones au fongo lango eleka et que ça la mam sina biso bien olinga ka sila bisalo onga na sa fan sila bisalo onga vraiment sila bisalo je suis la ba cook oza ba cook ça bien bande kuna nga to prier trop pour na mam sila to prier trop pour na SB to prier trop pour na ba projet na ye to prier trop pour na vie na ye tellement combat les amener na bisa rabino yango bénédiction mam sila to pe tellement ezamuner bande kuna nga Nzamba makambo minene, nzamba lola abate la bino, a protéger bino. Na lela bino baba kuku tout le temps na lobaka je vous love. Na lela bino ya trop ba vrai vrai ba boni na ngai. Na lela baba kuku a monde entier baba kuku bande kwa cuisine ya Niki TV baba kuku mame Sicile na lela bino tout le temps na lobaka je vous love. Merci na bande ko bazaki na live na ngai. Merci na bande ko bakoya après merci na bandeko ba ko s'abonner merci na ba o ba ko commenter merci na ba o ba ko j'aime merci na ba o ba ko partager merci na mam Sisi la Bekam Pomba Feni Rambo merci na maman José merci na bandeko na nga Dadi Mavungu merci na maman Mami Elonga merci na Kati Okonda wetu na Kati ya États-Unis merci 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 tellement bozé belé chez la Youl na kati ya Suisse na Genève merci merci na ba oya ngandeko boza na pona biso eswe bino boza te musale kufi tout le temps na lobaka boza la branche boza la ligne pour bo recevoir encore be mission ya super bien awa to pesa ka toujours conseil awa to lobaka kaka ya malamba ndeko na bino moko boyebi cuisine ya Niki TV aso sala toujours musala na ye Tozaka kana poste tozoze la bilaka parce que cuisine yaniki tivi na bino ye moko azalaka aba kuku vrai wana mamsi ye moko ayebi cuisine yaniki tivi bien emanitara en tout cas merci linda kote michou mbembele en tout cas na pesi ba merci ebele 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 na kati ya SB mbimba merci na Normi merci na Analysias merci na bande konyoso ba joaki na kati ya SB bravo bravo tellement bo kartona ki ba rol na bino kito ko makasi bisonyo tu ba bakouk de pro de lettre se pela ki en tout cas toye ko pesa bino kaka ba merci nzamba lola apambo la bino que Dieu vous bénisse à la prochaine bye sans oublier tata mwasi tendresse mwana mouluba tongo miss lolo wana mama leka ba bakouk Et dans la rande bongo, on est toujours ensemble. N'allez la bino ya trop bisous. C'est le vieux qui est en nous, on a pas ma paix. Pas pour qu'il nous met la massage, on a dit d'autres. Yéba, à Zagana, Kati, Saint-Esprit est là. Alors, tant que ça va pécher, mais tout est fort, Saint-Esprit, tout comme ça va vieux. Ok, mouton, faut détruire, c'est le vieux homme, vieille nature qui est en nous, ou à Tina, Zoto Sala, ma paix. Ça c'est le cas de l'homme, hein. Au-dessus de la carbone, il y a un sang, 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 un sang